partager elongo na bino bana na Nzambe mama na likambo na biso ya kitoko oyo nyoso azolanda biso oyo nyoso azolanda biso na kati ya émission oyo Nzamba lola apambola bino exhortation na ngana lingine exhorter bino eza que les 4 dons du Père à son Fils, les 4 dons du Père à son Fils. Et ça, dans Mukanda, il y a Luc chapitre 15, verset 21, tu n'as 23. Voilà, on va parler de aussi. Enfant prodigue. Enfant prodigue, je crois que tu as dit que Azamou na moko oya senga ki bomengo. Sengi bomengo. Et pas ya tata pour que ne vivre musika ya tata. Et na que ne vivre musika ya tata, makambo simba kite. Et loko moko te simba ki nyonso et koma ki difficile na bomo inaye yango na zwa ki décision ke passe leki na zonga ipa ya tata et tata yeba ete mwana bungi mwana kei mwana kufi mwana komona lisusu te mais na surprise mwana zongeli na zongela ki déjà da ki déstabiliser azalaki lisusu na honneur te azalaki lisusu na vie te parce que abebisaki vie na ye na pays lointain na ntango nde akomi epai ya tata nde mwana azokoloba epai ya tata zwanga ata mosali na yo ata kutu mwana te kozwanga lokola mwana te mais zwanga ata lokola mosali na yo tata tellement esengo ya mwana ya monani tellement souci to bolingo ko ba papa bazaka na mavere bana aboyi kozwa mwana na ye lokola mosali mais azongisi ye na honneur oyo nyonso apelaki azongisi ye na honneur mwana kotikala kaka mwana bien aimé dans le Seigneur oza mwana Nzambe otikala kaka mwana Nzambe ya mwana oyo akeko vivre loin musika ya tatelingo lobate bana na Nzambe oyo bazoke do vivre na kati ya vie ya péché na kati ya désordre na kati ya impudicité na kati ya adultère na kati ya mensonge na kati ya hypocrisie bazo vivre lisumu ezokomisa mutu musika ya Nzambe lisumu ezokomisa mutu azala loin de la face de Dieu. Bien aimé yozo landa ngoza musika na nkolo oza musika ya tata na yo ekomi ngonga ozongela tata obali kosambela malamu ozalaki intercesseur ozalaki prédicateur ya nguya ozalaki modérateur ya nguya ozalaki oyo babengi protocolaire proche ya ton pasteur na kati etongo zo travailler mais nini elembisa yo okoma musika na tata okoma ko vivre loin péché musika lisumu yaya ngonga yango yo ozo na tango mwana zongi papa sepeli nde bisika apesaki ye les 4 dons abi mwana nga ko vivre bongo te malgré perdre bien aimé ato perdre ki musiko za zomona vie zotambola te zonge pa ina nkolo zonga azana makabo mine oya kopesa yo likabwa liboso tata lobi te na pesa mwana nanga likabwa liboso la plus belle robe elamba ya sika elingo loba nini nkolo alingi kaka asala différence entre ancienne vie et nouvelle vie. Ancienne vie oyo ezomene oyo ya mabe ezobebisa yo longola elamba wana nkolo tata na yo aza na besoin apesa yo vie ya sika obi venez à moi
vous tous qui êtes fatigués, chargés, moi l'Éternel, je vous donnerai du repos. Yaka kolata elamba ya sika. Oyo tata abongisi pona yo. Yami bale. Tata boyi kotika mwana. Tata boyi kotika mwana. Bien aimé, nkola otika ote. Tata boyi kotika mwana. Yami bale do yami bale. Et ça que tata a latisi mwana anon. Alliance. Alliance na loboko. Alliance elingi koloba nini? Symbole ya alliance eza azongisi. Azongisi relation. Relation, intimité ya intimité. Nkolo azana posa azongisa. Bomoko, tala bomoko, ça reste bomoko na zameta. Relation eza lisusu te. Mais nkolo aolatiso alliance. C'est-à-dire azolatisa yo alliance oyo ekosala eke relation ya yo na Nzambe ezala malamu. Ya misatu eza eke soulier. Apesa yebi bolatisa ye soulier ya soulier. Oyo eza zeli ya évangile. Oyo eza pouvoir. Bible dit que non. Partout où foulera tes plantes de pied, je vous les donne en possession. Après qu'on soit possession, c'est parce que s'en a les alakite. Zel na yo zalaki na moyaya et kenda wapi. Zel ya kobondela, zel ya komodere, zel ya kote ya bana nzambe, zel ya sanctification zalaki nango et kinio. Et ozan nango les sous-soutés. Ozaki na zel ya kolukelonga nzambe. Ozaki na zel ya ko gêner pe ko prier. Mais zel les ali sous-soutés. Mais tata azo ya pesa yo likabo. Ya soulier. Bien aimé dans le Seigneur, kola pamola yo oyazo kola dabiso na émission oyo kola pamola yo. Quatrième likabo. Oh molingami, quatrième likabo. Oyo tata zo kopesa mwana na ye. Mwana bungi atali mabe ya bana na ya mwana na ye te. Kola otala mabe na ote. Kola otala famille obimeli te. Kola otala situation zo traverser na ngote. Kola otala te. Avortement oyo salaki. Kola otala te. Ndeko zo bima na libali ya batu te. Kola zana besoin oya. Quatrième cadeau tata zo pesa. Eza ngombe ya munene. Ngombe ya kitoko. Ngombe zo ko symboliser la nourriture. Tout ça la nourriture spirituelle, peut nourriture physique. Oyo tata zo pesa eza nourriture physique et pas ya moi. Mais kono aliga pesa yo nourriture spirituelle, oyo tangami la parole de Dieu, liloba nzambe. La parole de Dieu, la parole qui délivre, la parole qui donne la vie, la parole qui sanctifie. La Bible dit, ils sont déjà sanctifiés à cause de ma parole. Yaya, olie saka ame na yo ndengeni. Tala nzoto na yo, olie ba shawama, ozolia biloko ebele, santé, ezoya. Et bongo ame na yo eliaka nini? Ame na yo ezali na posa ya enseignement. Il y a un poste ya connaissance. Il y a un poste ya connaître l'illomantan. La Bible dit, si vous entendrez ma voix, n'endurcissez pas votre cœur. Bien aimé, la parole de Dieu, l'illomantan, c'est notre nourriture spirituelle. Kolo pa molayo. Exhortation na zaki nango pona ko talisa bino bana na nzambe yango les 4 dons du père à son fils doya liboso eza eke la plus belle robe doya mibale eza ano plutôt doya misatu eza li soulier doya mine eza vogra tala les 4 dons oyo na yano liyo tika nzamba lola apambola bino na sambela pona yo ozana ba problème oza musika ya nkolo oza musika ozokende ko vivre loin de la parole de Dieu ozokende ko vivre loin du Père ozokende ko vivre musika tala passe comme yo tala zokoka lisusu te ko s'en sortir mais na lingi na sambela pona yo Dieu de grâce Dieu de l'éternité na sambeli pona mama na ngai na sambeli pona ndeko na nga mwasi na sambeli pona ndeko na nga oyo azo traverser na ba moment difficile
baemaso baza musika na yo bazwi décision ya kozongela yo bazwi décision ya kozonga na se ya makolo na yo. Nzambe tika loboko na yo sembolama na vie ya moko na moko na pambole bino na kombo na Yesu Kristo oyo azali likolo mpe mobikisi nde tosambi na kondima tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Tika nzambe apambola yo bien-aimé soko sepeli na exhortation oyo okozwa numero na biso numero ezali 090 14 35 405 090 14 090 14 35 405 mosusu ezali 082 25 54 370. tadi bana banimero wana nyonso soko oza libanda ya mboka otie kaka kode ya RDC 00243 otie 00243 nde obengi biso problème nyonso oyo oza nango likambo nyonso quelque soit dire na ya mokolo yawe akosembola mokolo. Merci kola pambola bino. Ciao. Merci beaucoup. Adresse na biso ezali toza na avenue Londi numéro 46 na commune ya Lemba, précisément na route Baipasi. Na route Baipasi soko zo kene faire rond-point na arrêt Libaya. So kitika na arrêt Libaya wana opusani mukie omona église comme nango église Mepok bakomi Mepok mission évangélique la porte des cieux. Tikanzamba lola apambola biso. Ba programme na biso ya kilte zaboe. Et ça est que lundi Mosali Nzambe l'apôtre Joab Kinkela ayambaka. Abanda ko yamba banda na 9h30 ti na oiba bengi ti 7h journée mobimba azawana pona ko yamba. Mardi tozaka na culte moko ya délivrance personnelle. Yaka ko bondela pona vie na yo. Jeudi tozaka na culte familial. Chaque famille et yaka pona ko bondela na tina mabota. Ba problème sous ça souci na ko za famille ni no botami na ko. Dans ba problème ole comme na famille on a jeudi tozaka na culte familial. Boya famille mobimba. Et dimanche, nous avons un culte d'adoration, culte de puissance, et nous avons 9h30 et 12h30. Voilà où il y a un programme de Bissoya Wana, Tikanza Balola, à Pambo.